Bandeko bana Congo eza oyabino mu bundeli formé rouge. On dirait qu'il y a 613e bataillon na Canada. Oyoboyebi boyebi. Opiboyebite boyebayte ba bundeli nabino ba formé rouge tozali toujours debout avec le commandant suprême Yemei commanda bamou. Tozana tant ya ko trenete, toye ko kitisa toye ko kitisa, lo kito. Pona bana Congo. mpona diaspora nyonso tou tango ekoki mpo na to aplike derniere formule oyo ya libération finale asa finale mpo tosilisa masolo babruhaha nyonso oyo ezali kotreine na kati ya mabele ya kongo voila pourkui oyoya bino mobundeli nayei koyebisa diaspora bamama bana bilenge bofungola miso Bana Kongo ba mama ba tata ba mama bo fongola miso to komina tango yakoyeba qui était le vrai combattant qui était les vrais résistants combattants et qui sont les faux Na Baza bazako sioné na ba réseaux sociaux bozo mona ndenge ba oyo lo ba lobaki ba résistant combattant ba rejoindre FCC barejoindre moutu o tobengaki kanambe uh, alias josefou kabila barejuindre ye mpo na kokombatre sik oyo fils du pais mwana mboka oyo biso nyonso toyokanaki ke kongo ifou ezala libere na oyo tolobi mwana mboka azwwa bokonzi totha ye maboko mwana mboka azwi bokonzi na so, Mona, bah, ba bah, tournedo, bah, formule oyo esengeli eke totelema lisusu mpo todeloge baoyo baza na tendanse ya kotelemela ye na derniere phase oyo mei tozomona bandeko na biso baresistant batournedo bakei korejoindre canambe na formule oyo babandi kobundisa president félix antoine thisekedi fils de la promese mwana bilaka lelo bakimbangiste diaspora bakombatat ba oyo balobaki baza koconfese profesi ya simo kimbango ekokisama bakangi monoko commandant supreme na tuni oi wpi profetie ekei wapi comandat supreme toyei ko rejuindre bandeko na biso bakombatan ya udpes avec fils mokoko oyo tolobi biso nyonso le 19 bana kongo na, na kati ya kishasa dernier formule ezali kongole telema le 19 biso nyonso bakongole bakinwa nyonso mama tata mamamema mwana ca mwana na mokongo mw biso nyonso to se retrouve na échangeur ya limeté mpo na tosala première phase Il y a marches pacifiques, koba échanger échangeur alimenter, qui n'ont n'a parlé du peuple. Tout démontrer que tout FCC et que c'est le moment, c'est le temps de la troisième voie qui est le peuple congolais de réagir pour tout déloger Tout Oyo. Toute barrière na Bato FCC Oyo babandiko s'est moqué na peuple congolais. Voilà commandant suprême. naye kaka korejuindre bakombatant na biso ya idpese bakombatant na biso ya idpese oyo bazali na diskur oyo tozalaki nango na kombatant mpo todebulone sikoyo avant président félix akoma na page wana biso bacongolais bana kongo Première phase, y a marche pacifique. T'osesako deboulonne FC ba se moquer na biso. Malgré to pessimisme au moins deux mois ou trois mois, mais ton monique bas bandit, bas assassin, ba criminel, ba comprendre ma solité, bas ligni bas sacar na biso peuple congolais. Voilà, il est grand temps, armer na biso phare de ces balles qui ça été. Y a solo Basali derrière peuple congolais, Basali derrière des présidents à Bangui commandant suprême Fashi Antoine Six Di Chilombo Bazali derrière pour na soutenir peuple Oyo Azali près yako Kanga Kanambe, Hippolyte Josephou Kabila peuple Oyo oh Azali près yako déloger Janet Kabila Azali près yako déloger Joe Barouvé Roba rondé Oyo Bazali toujours ko derrière le colabos Voilà Tosan a ming les baté le 19 avril oyo na 11 heue tout congolais to rejoindre fils mokoko na éqipe na ye na échangeur ya limeté tosala première phase ya marche na biso pacifique eh, ti na palais du peuple oyo eh eza peer message avertissement toza na duxme phase soki bayoki te tme phase eh, ezali fim tolingi présence ya bato wana te na kati ya parlement na kati Sena, ya senat na kati ya guvernerat ya baprovinse nyonso ya republiue démoratiue li congo tolingi koyoka solo ya fcc te tro se tro ce l'heure mainteant ce l'here maintenant que le peuple congolais toza kozwa destin ya masolo oyo po tosilisa yango fachi asala mosala na ye oyo aza nango na susi ya bana kongo tomona mpenza sourire na biso ekokisama ingeta ingeta commandant supreme toza na bino chaque jour oyo mpo na journée ya le 19 avril oyo ezali vendredi kongole kotikala na ndako te mbele ebetami biso nyonso kongole nyonso na échanger bacommune nyonso esika bozali bosorganise mpo na ko rejuindre palais du peuple fcc oyo asemoke na biso te odemontre kue le peuple reste le peuple T'aurais rejoindre. bande qu'on a bah combattant et IDPes. n'a pas moko, tous salam, salao. ingeta, ingeta, tous en un jour après, pour n'a continuer Merci, Nzambazwa lukumu pour la libération finale, y'a République démocratique du Congo. Merci, à tout à l'heure.